Nyama ele olobake avocat na ya ki na sambi na avocat. Pourquoi ninga na loba teke na samba na fali? Pourquoi na loba ngote? Pourquoi ni atanga sara na kota na sentiment bezo wana te ponga nga sa ki prison. Il fallait na ya ko sata ba nga na samba na fali. Pourquoi ni na zo ibeza salité wana na laita ki ngote na loba ka vérité. Pourquoi na ya ko sa ba sambi na fali? Son but c'est quoi? Ara na besoin ni pas fali. Akoloba pété poli basoda wana o bayaki kozwa na jeep bayaki na moyen nini soki menace ezalaki te po makende na bango bayaki na bakena bango te bakena Virginie parce que Virginie aki na mission na ye o ayaki osala na hôtel a Fali nenga za otambola Fali eza oui voilà vidéo na eti ba okene na la police eza très bien très bien à la lobby Air Fali a poussani nde a fingiye sale pute Yepé à sa place même yo soki tout le monde a poussani a fingi sale pute tu vas réagir pour la personnalité na yo à lobby soki nga na sale pute donc yo zali putain wana be senganda zabi il faut tout ça analyse il faut tout la mamto loba nga landi ba propos à Virginie et c'est très grave ko loba ke nga na yebi bato lobaka entourage a fallait menacer nga mais Virginie loba ke l'artiste fallait pour pas menacer Virginie aza kulutu bango bato bana ba déontologie nyonso ya média yepe photo devoir ye ba respect mais et comme rapasi soki mukolo moko oyo azwa temps ebele ya carrière ya expérience azo dérouter au sala mambo bana mo ba oya lelo ba osala na YouTube. Vous êtes sur Top Media TV. Très bien, merci mesdames et messieurs. Bandeko balandi ya Sarato la télévision. Bino baye bokozwa libaku ya kolanda biso na ngamba Top Media télévision mbote na bino to pesi bino mbote nzambe azala na bino. Internet ezo kopela moto Congo pe ezo kozika kaka te mais moto ezo kopela nzambe azali malamu. Bonane na bandako na bino, bonane na ba famille na bino, bonane bisika nyonso ezo ami bino. Un grand merci na J Magique Adassa, J Magique Adassa bisika boni ba maman bazo kozwa forme bisika boni ba papa bazo kozwa forme. Un grand merci aussi à Azir pour la participation na yé na plateau Oyo. Un grand merci na fondation Saratola, elle est là pour des personnes vulnérables. Baye Oyo Bazanga, merci beaucoup Nabino. Un grand merci na sponsor officiel ya Saratola télévision. Oezala Bongo Majabu Gospel, Majabu Talent 2023. Makamwasika Ekoya Awa, vous serez surpris avec Majabu Gospel. Voilà. Un grand merci Nabino Baye Nyonso, Olga Mokonzi Yakabelo, boss. Le plateau est vide. On dit plateau des autres. Hein, plateau Pena est vide. Olga Mokonzi Yakabelo, boss. Plateau déjà c'est Silaki. Nous avons besoin que affiche etandama Awa Tina Suka. So bengeka mama Sarah bosolo kande bosolo la wana ezaka ka mama Olga te bino nyonso baye nyonso boza besoin ya promotion na bino ya makamu na bino nyonso ozala na bande passante o ezoko défiler wana na se o bengeka na ba numéro eza na se ya écran wana ba kopeso ba détail ya makamu nyonso. Nous sommes là pour faire votre promotion baye tout ba poussana pembe na biso bakenda jamais dessus sangwa malamu kendaka même si on limite na boy menaça mutema ozo kondima. Voilà, cette émission est causala réalisée par Bon Délivre Bonseke et puis par l'ingénieur FM Boende Tokobanda émission Oyo. Nous voulons parler de Fali Ipupa et puis Virginie Oyo ezali une situation comme vraiment sérieuse et puis vraiment tendue. Il faut qu'on se le dise na ba moyen nyonso. J'ai même appris par rapport à l'information, il y a souka que enquête moko et fongwami déjà na Côte d'Ivoire pour na bande ko biso na mi balé notre star Fali Ipupa et puis ma consoeur Virginie Oazali na carrière et belle. Il faut beaucoup de personnes ba pesayer respect ba honorer pe musala na et de l'autre côté aussi nous devons respecter Fali Ipupa. To ça la analyse na biso par rapport à Makambo Nyonso, par rapport à l'émission Nyonso et Salemi, lorsque les gens sont en train de réaliser ces émissions, analyse analyse na bango. Jusque là na yuki inquiétude à te pas mutu mon côté. Biso to sala gi na noté. Siko to sala analyse na biso na mama Sarah. Pour vous informer, le meilleur fan, le meilleur abonné, je vous salue. Émission Ezoko Banda Awa Saratola. Bonjour. Bonjour Tadi. Bonne santé maman.
Ça va très très bien, ça va très très bien par la grâce de Dieu. Nzambaza na contrôle ya nyonso. Une nouvelle année, hein, Sarah. Mamba Sika. 5e émission depuis le matin. Un concept à Sika, énergie à Sika, donc nyonso ya Sika. Plateau à Sika. Climatiseur à Sika. Pour ma lili les arbres. Je te dis laisse tomber. Mbayazaki ya masengi ya bando abitola kangana otope mamuke. Ngamo na lengaka. Moi na lengi na kena ngana régie libanda. Donc 2023 ça s'annonce bien. Sarah, est-ce que ça te fait plaisir aujourd'hui komita la Saratola Oyo Aza Lelo contrairement à Odo Azaki Lobby ba sous-estimaki juste avant to kota na makambo photo sola. Relaxi na vie à moto photo virgule. Ocha. Ocha pointé parce que ça nous a aidé. Tia virgule. Batumsu boseka lelo lobi bosa ba président. Oui bandeni. Très bien. Mutumsu aza vendeur de pizza, oui, livreur. Oui. Mais lobby na yo éviter. Mutumsu même lelo pousse. Lobby na yo éviter. Mutumsu lelo sa musique bo mona net simba ta na succès. Est-ce que tu as le lobby? Nzamba émission de que Joe o suka kandengwana. Très bien. Voilà pourquoi ngaso batu ba osekanga ba critiquer nga ça me dit absolument rien parce que nzambe no alobi emote na vie na nga. Très bien. Voilà maloba batamokili. Est-ce que mwana ozela liloba suka? Très bien. Donc tozwaka afali kala fali mutandimela e azalate. Je crois à l'époque mon père azalobaki asa neka 2 albums en kokata osa nini azonga lelo tozabi azo kende kaka. Espérons parce que Dieu est encore et restera toujours en vie. Très bien, Saratola. Mais aujourd'hui, Saratola, s'il faut que ça, la moi, analyse mon koboué. Yozalipe, mon panzi sango, il faut qu'on se le dise. Vu les actualités et vu ma cambonion sur Ezoko le canal on a internet par rapport à ton frère Fali Poupa et puis ta consoeur Virginie Openganabike bozalaka yona ye na ba relation à malamu en général nano Sara avant to keni na ba détail okoki koloba eloko nini. Wow, en fait Fali Azastar on lui doit beaucoup de respect. Très bien. Virginie Azakulutu. Bango batu bana ba déontologie nyonso ya média. Yé photo de voir yé ba respect. Mais et comme rapasi soki mukolo moko oyo azwa temps ebelé ya carrière, ya expérience, azo dérouter au sala mambo bana mo ba oya lelo ba osa na YouTube. Je ne pense pas ce que Virginie a fait. Attends, journaliste, mon côté chronique fois tu m'as na YouTube à ça. Je sais pas, mais je ne pense pas. Je ne pense pas. Comment on appelle ça, ma maman n'est qu'endele. Kito côté ma casse mingi pour la Virginie, c'est une femme et d'été le coutango ils a trop bas. Au moins il a eu mon mensonge. Elle est étonnée. Comment un mensonge ba ko sanga salité bodon mensonge kuta bolo kuta wana eza et comme bassesse. Donc ba propos à Virginie ndena bien réfléchir ça quand mais ba propos na bimisé na maïli mingité. Je suis désolée pour ça. Mais Sarah, s'il faut kokende ka to kotaka na mozindo alikambo yango bon mutu to kota pe na mozindo mutu azolobake fali abwakeli mai mais vidéo yande ba obima na restaurant ba okendene na voiture eza sko moi nino ekausi Virginie elamba kuna nde côté yo nanga zo ba problème non mais t'as dit il faut tout ça analyse il faut tout la mamto loba nga landi ba propos à Virginie et c'est très grave kolobake nga na yebi bato balobaka entourage a fallu menacer nga mais Virginie olobake l'artiste Fali Poupa m'a menacé c'est que fallait que simba ke na nzoto yango ba bengi menace attirer tout droit au but chez Fali yo moko fallait abwakela ki o mai sko tango alongwa wana na restaurant telemi ba okende na epa kota na voiture
mai wana ekauki na séchoir et puis alata ye na ye mpe satin elamba mabe mpenza lisusu satin po satin nde aza wana so otangiseli ye mai ya dessine talaka otuninga baquestion te menana na rage oloba parce que Virginie aza bato biso toolanda bata TV bata honneur biso bata YouTube totanga te maboma bata babezi ndeni bata TV boko mokota na babezi ya si baboyi oyo eza babezi ala con babezi moko ke na YouTube eza kosala ngo te okocrée yango te ocrée yango ndeni siko oyebisanga nga na otunaka satin nanu ya rose na sa moyi wana ya Abidjan ya alataki satin rose donc satin so stanisika mona tama iso ezuka awa apesi couleur mususu na ina tuna elamba wana kolongwa place Virginie avandaki tia kota na voiture ya basoda ekauki na moyen nini. Mais Sarah, s'il faut que ça la analyse Saratola avant to kota na maloba ya ye Virginie na ya bato afali o bazo koloba pas fali ye moko donc aloba kana été akoloba pété poli basoda wana o bayaki kozwa na jeep bayaki na moyen nini soki menace ezalaki te po bakende na bango bayaki na bakena bango te bakena Virginie parce que Virginie aki na mission na ye o ayaki osala na hôtel afali azaki na mission pourquoi parce que nazongisi oka à l'époque à Maniki on a voyagé naki ovanda hôtel mon afali est-ce que c'est normal soki oyebite okoki kofanda mais so oyebi ke fali azawana pour na respect na yo ayebaki parce que na ba réceptionniste bando sonde bango o ba réceptionniste ba warrior mais réceptionniste bakanga ba photo na fali makoso alaki kuna na Sofitel vous comprenez donc Moutaza réceptionniste mais warrior ti Virginie qui no tuna fallait quitter un restaurant Ernini a quitter Ernini ba information tout azo luka sur fali ba warrior bazaki alerté vous comprenez mouton yo solarana et to clashake matin midi soir na télévision azo quitter pourquoi filmer a filmer na snap sans caméra ba vidéo yango ebimi na la police awanga ki me ba vidéo ebimi nde fallait azo leka na moni vidéo moko même la chaîne Yaye Moko Virginie, je vis aussi cette vidéo. Beat ezakini. Base. A se chamaye na fali. Poids à succès. C'est décevant. Mais c'est biso kutu ponga histoire à niquer à besti. Na sala besti. Pour so base na yaka nanga ko clasher fali autrement na masquer ba kombo na sa buzz nanga mais buzz ça rapporte rien ya sali trop na TV akope sa image a pesi wana te azo filmer fali sur base de quoi alors tant ba warrior ba moni ningo filmer ba ye ko botole téléphone bala moko ba warrior ivoirien bazara wana ba bengi mbila a expliquer bango c'était quoi l'émission mais l'occasion ça la fali parce que yo finga mutona na TV tu oso filmer l'idée c'est quoi o lukani mais aza star na biso vedette na biso ko la star eza mabete mais o ebani monde entier ko clashara mutwana tu le filmes pourquoi et puis attaque star te ata mutu normal so ba filmer sans consentement na ko kangisa mutu ouais c'est une infraction ata ngande na abona journaliste au filmer sans consentement na kangiso voilà pourquoi on a appelé la police. Les warriors wana na restaurant na on suppose que zali restaurant ya classe ya Côte d'Ivoire voilà mais une question Saratola en place pe nazo mon un peu moi koninga nezali moi makasi to memana ba mitu na biso moi mosika. Les warriors ango hôtel ango on suppose que zali hôtel à luxe ya Côte d'Ivoire ba ko banda ko ya ko kota kaka boy pona ko banda ko surveiller batu o ya surveiller oyo a surveiller oyo puis ba tomber kaka na téléphone ya Virginie tu trouves pas aussi que cause appelle moi montage moko boy ba visa ki ka yé po ba mona ki yé pe hôtel wana luxe yango ba visa ki hôtel nyonso artiste musicien o azana mpifo vandaka ba fan na ye ba siuna ndinga de 1 au mona ima kosa même na bana na ye po bakanga photo na fali. OK. Donc azuba visite. Eh, yo vandi si mudora fali na hôtel no take it.
au côté ka jour wana na mutasara déjeuner wana te alongwana ndako na yo sa déjeuner na hôtel a calculer heure fallait kitara déjeuner pas ça ni aka ma photo po so amoni wana te na podium eko ezara pasi o mata na podium afali alors ba warrior ba yaka wana kangana bango ba photo star na bango et tout siko tant ba ye ba moni ke oh momi mo pa fingara kutu ye aza bien Virginie Virginie tam so banga ba beta ende po ba warrior ba mona ninga clasha sur fali basali elo te ba moni ke pa e makamna e ba vandi ba otala me ba oza observer ye dezala ke bato bana simano yo mona bango te mais ba moni ni ngofongo okoti snap o filmer fali très bien ba mo ba yeli na nzoto pesa téléphone ba kangi téléphone des troubles bimaki wana fali kutu écart aoye ba kutu te ba warrior de ba sa charger ina e nde ba bengi mbila BGA et même Virginie et tout na pourquoi azo filmer problème eza nini ya clashara fali na mboka parce que so il fallait la posa beta Virginie déjà au Québec na Côte d'Ivoire te po ya mboka o balinga ke mboka ba paya et ko décrédibiliser image na artiste alors s'il faut beta des arts beta des arts na Congo très bien voilà mais Sarah, après avoir Kolanda, ce que nous avons suivi ici, Nabiso Nyonso Nabaitando Ike, Nalandipe, Maman Virginie, Koloba était Falinde, Apusana ki pembeni na ye, Koloba était c'est toi salopard, c'est ça, Abenge salopard, yo muto finga ngai na ville et tout, awa, ozo salanini, et puis Apusa, non, ngana zoloba c'est que je suivi. Apusa, s'il vous plaît, Sarah, même hier, mon mensonge, mais c'est mensonge. Sarah, s'il vous plaît, mais ça, pourquoi vous appelez ça mensonge? Ezali, c'est propos. La seule personne à quoi il y a vérité à part Nzambe, Ezali, qui a fallu. Ouais, Fali. Bon, vidéo, il y a un Fali. Oui, voilà. Vidéo, il y a un dans la police. Très bien. Très bien. À la lobby, Air Fali a Poussani, Nde a fingié, sale pute. Yépe, à sa place, même yo, ce qui tout le monde a Poussani, a fingié sale pute, tu vas réagir pour la personnalité na yo. À lobby, ce qui a sale pute, donc yo, zali putain. Wana be senganda zabi. Regardez nous na ba question. T'es comme la touride. Otuni ete be senganda zaki wa. Tengana. Ba faire gagner, ba tout wana fallait voyager na bango pour ba assurer sécurité na baza yo. Pour fallait même la chambre les places là la casa la sécurité. Siko bazaki wa. Na restaurant tanga okita sécurité na sima bazaki wa. Ti fallait oser ko ya ti pembe na Virginia finga esa déjà ende toza boito ebi ba mission poli ke oko benga na téléphone a fingi o bêtise to ebi ba. Oui, baza chez nous baza. Fallait ya beta eloko ba benga kakipa ka fallait za orgueil ya bangala. Amizwaka. Aba jara mibalo ba mimonaka ba milulaka. Aoyate? Très bien. Donc même le couteil moko ya on a biso ngele kelinga ka Virginie abambani trop bas na moni na biso bata YouTube bango ba base na biso kutu na préféré c'est trop bas elle s'est rabaissé makasi na mensonge ezanga fondement boy bongata folo ko satane ni ki akosa ezana mo fondement donc mensonge ezanga fondement na mo mensonge asilika kangi kanda fallait apusani pembe no skotam fallait apusani pembe no fingo salopard mibali oyo vanda kina bangwana baba pede tia bwa kilo mai pitié po ba réagir que mona moi ça ba to vanda na e ba bwa kilo mai to telema baza ba pede po mona ga ke asali biloko mo eza na sonsté preuve en étant où ba okende na ya kota na mutuka mibali afanda ela ba ona mesa poni balanda qui était non c'est une femme on est ensemble et tout ezala ke ba yo kanganga yo zawana non tozana ye nazo accompagner na ta place boke na ye na vidéo ba bimite ndinga kinda ye moko et ba bengi fali abino aza chroniquer za mboka nanga malgré mes sites mais j'ai aucun problème avec lui voilà pourquoi ba libérer qui Fali akabola succès tendo mona kiwana batu ba ebi fali te Virginie okosa oza sœur nanga to sola bien mais acte non j'ai pas aimé na ebi ko za na tendance na olinga affaire ki fali na ebi pe pourquoi ina fali te mais okosi
okosi penza okosi makasi ata vérité moko eza te ata ya mokie vérité ata ya mokie boye eza te fallait afinga bato te et puis en public na mboka ni Côte d'Ivoire nde fallait okabola succès na yo Virginie po fallait ndenge aza nayebi ke acte nyonso to opposé wana esalaki bato bayeba Virginie et à l'intérêt na ye te akabola gloire te yango monaka alobaka na bacollègue na ye kuta mosala kaki paka oyepona alobaka kaki paka akabola gloire na ye na motu te ke bayeba ke fallait aza arando na tel alinga yango te yango abetaka bakara siko nga na okamaka afali afingi yo salopard non fallait déjà ezala na difficulté ofinga salopard devant bateau salpute aussi salpute et puis bateau siko bavande wana bateau tout baki na restaurant wana. Et pourquoi coïncidence wana même hôtel bango mibale? Non, là il faut demander à Virginie parce qu'il fallait comment il déjà à un hôtel wana. Il faut regarder Virginie a que là un hôtel à Lix comme ça à Nîmes, c'était quoi sa mission? Mais Azali journaliste aussi engagé et puis par rapport à son expérience na kati ya vidéo na yoki atangi pe kombo ya moko ya ba producteur ya minene Ali Jabir c'est pas n'importe qui. Ouais. On est tous arabes. Ngale on a cause na rando na fali. So na yebi ke fali ala na hôtel on change hôtel. Atana na moyen na la hôtel à luxe donc un hôtel mususu pe à luxe. Pour ça commis tchanga moko en danger. OK. Donc si Virginia vanda hôtel mon a fali, ayebelo ra sala. Et bongo soki abanaki dépendre na batou et que ndetinga par exemple je vous invite Sarah nazala makamnanga no ke sala na Côte d'Ivoire j'aimerais assez que tu m'accompagnes tokozala tokofanda na hôtel Kingandi. Est-ce que tu peux imposer à cette personne na quoi imposer na moment na zaina rando na fali na mamaniki non va na fali te na milukela liwa na quoi imposer. Non, avec tous ces genres de problèmes que j'ai avec cet artiste, na ko vendre hôtel on a été. Nous qui hôtel. Et pourquoi aujourd'hui, au lieu que les journalistes, les chroniqueurs, les analystes, ceux qui savent bien le faire plus que nous, au lieu d'être au milieu du village pour chercher quand même, il y a qu'on lavait premièrement l'image, il y a Fally Ipupa, mais et comme une façon, il y a des insultes, belé, envers cette grande dame aussi, Oza a plus de 20 ans d'expérience à la télévision. Est-ce que Azoko méritait en haut, Sarah? Elle a mérité en haut. Oui, elle a mérité. Elle a mérité. Il y a mon cas, c'est respecté, tu es bon, son nez. Et alors, on a des bawayo, bazo finganga, parce que nazo pesango, ngamo na lge ba finganga. Et ça, ma rambo est moral, ligi basala, et on va salier. A au mérité, bah, insulte. Ndé mo yazo manqué fali respect bata fali pe ba ofinga elle mérite ezate kalala ina ndaku na emba mo bata fali bala muki bon matin bando finga ba yoro bando c'est des missions non mais ya vas-y eza eloko ye mo ka créer parce que pour batu ba yeba makambo ane le kana na Côte d'Ivoire ce n'est pas fali mutabimisi yango ye moko Nataki vidéo na yemo kolo bake soupçon soit déjà bakangi singa j'ai été menacé par l'artiste Fally tout ça bina Fally oh Fally atika le koma punate c'est quoi ah ça bon pourquoi non mais Fally ce qui a comité peut-être son avocat soit commis et ils a Fally mon commis non Fally a comité dadi kolinga o changer biso ba langage te non mais je dis Fally a comité mais si son avocat a commis au changer maloba te tant mutalobi ke na sambinga moko na Fally en personne ko cha avocat te po amayele Virginia amayele olobake avocat na ya ki na sambina avocat pour aninga na loba te ke na samba na Fally pourquoi na loba ngote pour ani atanga sara na kota na sentiment bezo wana te ponga nga sa ki prison il fallait na ya ko sata batwe nga na samba na Fally pour ani na zo ibeza salité wana na laita ki ngote na loba ka vérité pour ani ya ko sa batka sambina Fally son but c'est quoi a la besoin ni pas Fally. Elle réclame quoi chez Fally parce que moi j'ai suivi son émission a comme si Fally à grand ngelo resala nga pas si poto ta la Fally fallait kaka pa na ti lo coller et pas na biso les karaté sur les jalousie wana parce que Fally les kana en émission na honte mais tu peux pas réagir ainsi quand même ba acte néo na CP na nga na ngote na moni yango omoni ata moi considération mon sur les alaki ke ya métier aza eza susté parce que
oh ya sali na moni yango ebambi et plein na moni que ba niveau na biso c'est que ça va c'est que biso na toujours réfléchir to ça pe amakambo ndengeza na ebite so ina âge à Virginie au luka base à son âge ba luka sous bezte biso parce qu'il il a pris le temps média biso uti nango clochard kuta uti na ba beza suka nyonso ya ba forme et tout mais pour ni lelo a clasha ba mission sous ta comprendre que a uti na salité a comme ce qu'on canaliser vinaye malgré peso simba nango te mais quand même on lukela ngo ba conscience très bien siko malgré ça Virginie manganga to ebi âge na été maza yaya na âge onde Virginie ayo sutukela ke ba sala ka actualité ba sala base et puis base a boye sans fondement ata vous-même ata bolinga fallait en ngote po batu ba yo komelanga na se journaliste corrompu ngana fali to solate na maman na sala na vie to sola na bisote donc non ça makambo no mona donc Virginie considération on ngabna na bando pesa que dès la pesa bano pour Noëlla Madinga ne peut pas se rabaisser jusqu'à ces points au moins que Noëlla on a ba raison comment journaliste ako comme mungamba musicien pour se payer sa faire il faut ça la fali makambo salewana on te paye combien chaque fin du mois tu gagnes quoi yaya et puis muto sala monani ya na biso Virginie Manganda 100% zikisa bango utana ngo banda na ba télévision ti lelo ote ya batuni batu lelo ba komo boya clash ba komo respecter ba musicien ba komo boya kota ba musicien batu bazwa conscience ba longwa kozala ba mikala ya ba musicien o journaliste indépendant ta musicien to boya yango yo na génération na 2023 yo o s'associer comme mongamba ya musicien non s'il faut devenir mongamba musicien c'est la promotion c'est ça besoin no lukana fali o matisi ka fali mongana ngana préféré besoin no lukela ngo faire pour comme va faire zalana les colo na eza na internet sala ngata na faire batu ba mondo tomso o finga faire to bambi atambata en pleine réunion oyebi que c'est actualité mais bino moko na kati ya mouvement oyebi que to créer lo moko po komba faire ezala et matali azo bimisa banzembo ezo le ka inaperçu quelles sont les stratégies bozo tia en place pour nous soutenir banzembo na ye yo zo ke oluka makambo na fali na Côte d'Ivoire na minute on parle de qui est-ce banda to bande émission yo okota komba faire banga nzambe naza place okota monte alors olobela na to olobela fali na Virginie na ba warrior mais c'est enterré encore ferré bozo kundaye ya moni fali azo kendeka botike neka bozo enterré fer héritier autotinde la bino mpaka awa a clasher tout droit au bi sur ferré point ni bozo Virginie zongena na mpaka zongena na mpaka parce que ozo sala wana ezala raté yo zongena na mpaka paka lobi boy ba ferré ba pesaka bango makambo ba défendre wenge ba kokata kufa ba enterrer mutatikali na code des héritiers ya na ko répondre est-ce que Virginie fait ça pour la gloire de Ferré? Je crois si ce n'est pas pour la gloire de Ferré aza en tendance à faire il fallait écouter babilo kwa sala monde na artiste na engeza la mieux. Très bien. Mais aujourd'hui, Sarah, lorsque vous regardez la télé... Est-ce que c'est Anna qui nous musique? Est-ce que ebike batu bakanisaka etadi? Est-ce que ebike suzonga kana makamaniki? Ebike émission niki kundana banzembo abatu. Musique ezake au Canada. Ebele. Fallait kanga musique à Congo pendant 6 mois ils ont fonctionné té concert té loko té et loko na marché té balingi pe émission mususu té. Kama kamaniki na fali. Nana zomata komba na ezotambola ya fali ti ba makoso eke toucher Côte d'Ivoire baye ba Camerounais baye ba chroniqueur ya ba pays africain tout baye ba lobela sujet ya niki na fali tinga na kota na ba page ya ba Côte d'Ivoire na zo ba relation na Côte c'était pour qui? C'est pour fali siko nyonso wana ya zo sala wana intérêt ya artiste o ya soutenir kaza na tendance wana ezali quel est l'intérêt? Chizengo. Très bien, voilà. On a minute yo ba miniature tozaka na fali. Fali. Ce que mutu ma lobela ta faire minute. Exacté. Ta na exacté.
Alors, qu'est-ce que vous rapportez tout autour? Tout artiste, vous rapportez quoi chez l'artiste? Très bien. S'il faut créer des bases pour ématisse artiste. Tant que vous créez des bases pour la mission, vous sous-souté. Ozo sa ne propagande la mission wana bere wana bato ebele basala on orchestre affaire ba fulande fali. Au moins la mission yé na plateau chrétien fallait au finga fali ya quand taloka sa makamba bien. Donc on va fali humiliation pas ya wana or azotombola. Zumata. Donc ngai naza d'accord na virginité. Je suis pas d'accord. Ça sert à rien même ya okomela na privé parce que ngai bi tendance na ye. Très bien. Merci beaucoup Sarah. Ngai bi tendance na ye ça et puis ba journaliste ebele balinga affaire falite. Nande ni pot biso to mona ba journaliste ebele bazo finga do Virginie ba émission ebele. Nazwa bango ebele ba encourageanga na dossier Niki. Ebele bazara derrière. Mais c'est pas la peine en tant que combo na bango. Mais si on a confirmé que Virginie a tendance na les affaires, na yebi mam na lobby. Donc à cause de la tendance est normal. Nga pe na tendance na nga. Mais pose la tendance na autre. C'est logique. Mais il faut tout kala quand même professionnel. Na linga na nga faire. Mais le cas na journaliste na tikali professionnel. Tout le monde mutaza imanye maocha imanabi. Atikali professionnel. A joueur aza imanya linga imana. Mais na match boy contre imana. Jouer attaché imanabi parce que atikali professionnel. Na sima ya poto. Na sima tima solo na biso mususu. On comprend. Donc ameka kozonga lanu. Na pona bangwa bata TV. Pour eloko Virginie asali oyo. Ils ont le clochard à Mekaka Bambawera vers whisky na boîte. Yango. Et puis le kumogoti. Oebite. On a naebi di solo na bien que. Eba même chose. Wana babenga ngo ba beza la con o mutu azana mayele te a se créer ba buzz ya malonga. Tu peux faire ba buzz ya ba sorti tout. Et kangi pe internet kangi ngana uteka kobina bloqué a moni na kanga internet ite ba analyse match kiti ba comment ozong c'est la be mission finga falo finga nana et après ça fait quoi nga tena ka émission nga c'est na ka challenge et après ça fait quoi na éviter oh Virginie Sali peut-être on a moins caché hein. Très bien mais a ozo caché mais la perdante des artistes oya lobilaka. Point entre guillemets, il paraît faire Robert taper stade. Oui, officiellement. Propaganda mon amoni net oyo au full stade yango. Apparemment yango yo. Mais là il a sali yango na ngambu na ye. Teme, ezaka question na mituna peut-être eta parmi ba propagande o yazo sali l'artiste. Mais ce qui a ozo ngona parmi ba propagande is échec. Is échec. Pour ni batu bani ba comme sa musique à Congo fait kendega na rando. Polémique oui. Mais pourquoi aujourd'hui, Sarah, parler de Fali est comme il et le comment Fali non, que Fali on peut pas parler de Fali, on peut pas reprocher Moussala Fali attitude naïe si vous reprochez et comme jalousie et comme kanda on va s'occuper de toi, on va t'insulter ndenge tomoni batu ebele awa bazali pe donc insulter entre autres je vis une fois Niamankor na aéroport a été touché quoi finga touché quoi finga mais au moins s'occuper au tali na ba chroniqueur na ba chroniqueuse o yonanga s'il vous plaît s'il te plaît kofinga nde tofinga na ba TV ko sala erreur te mutu mo finga ke na TV o komi devant bango o sa pe crête beto sérieux parce que o manka bango na télévision ba kipa côté très bien ce que to kutani na aéroport yo nyama ko azoboka bambo kela est-ce que besenga nde squat aller na misu amuninga na a régler yo finga na TV a ko régler yo tadi oh au finga nonga na TV d'accord toko kuta pe na ba matanga nde tokinda ba émission finga ngo siko en face na ko régler wallahi non régler et non régler na mi côté non régler sur place wana
to sepelisa jour en internet ba caméra et ça là. Vous comprenez? Donc jamais oko pex exemple à Niamako parce que aza exemple était. Ouais, je sais. Bato yoko lo ba ke mutu mo asala kita muso analyse ba fingi eza lo ba Mumbaya. So Mumbaya ça qui analyse moko ke bato ba komo finga e. Non yo ke la mo souci pour Mumbaya ça analyse a finga ate. Mais bato ba sala en internet ça analyse. Internet il y a on a tout net nani asala ki analyse ba fingi. Est-ce que biso bato awa totangi pe na ba chaîne na Congo tokomi diste to saka ba analyse sont les insultes mo sala analyse na yo même to se peane na ngote mais ça analyse. Est-ce que bato ba yo ça analyse am ba saka analyse te so moni mutu ba fingi ese ka sala analyse te a fingi pe soko moni bato ba finga mutu mo ka sala ki analyse ke mutu wana za na tendance et alors Virginia on sala analyse a fali yo rentelo ni amalonga lo ba sur fali carrément au kitsa fali pour ça na tendance. Voilà pourquoi le journaliste il faut bomba ba tendance na yo. Pour ça ba découvrir que tendance na to sali analyse non normale tellement ba ebi ozara muta faire et les cas et comment on a comme si ka yé mutu aza derrière yo. Ba tumbala mo ba ozwango le roi mafinga ba e ba attaquer yo. Très bien. Nda sala ba année na critique la musique a fali. Année na année ba kangisa ngate ilo mona te na bando critiquer ma musique a fali makasi ba période ya clip ba onyos ba nan ba mission su ba kimara boy na ba fana kanga face nini Arsenal te Arsenal te comme la mo kiminga mais ba commentaire ba oye ba ngana critique fort pour nini ba kangisa ngata à l'époque. Très bien. Ba kangisi ngata na commission mo insulte na koti na vie privée. Voilà. Bango bali ko suka na professionnalité, ba okendaka ti na ba vie privée na ba on point. Bo finga so musique a fallu za mabe, ba fali musique ne mabe. OK. O libre sa liberté d'expression na opinion. Mais yo committee na makamba vie ya fali ndeni. Est-ce qu'il y a na mutasara analyse pinda na Congo a to komi na biso di chaîne te. Nyoso batikali mafinga na ba condamnation na ba mafinga na ba condamnation ngala lobi na nani je suis pas d'accord avec elle na lobi pourquoi je suis pas d'accord avec elle na lobi pe pourquoi na mona ngo mensonge mensonge montage ya ba pièce tout mais ça mal monté mensonge ngo pe ya lokuta ya mabe même yemoko mensonge aza étonné donc elle a cité que na fingi Virginie non fingi point manque d'argument au finga Virginie salingani les lots te pas mon nom. Non, ça l'analyse dans correctement parce qu'il n'a tendance ni à faire ni à faillir. Mais je reste toujours au milieu du village des Bangobaloba. Donc, si un journaliste a tendance, non, ça sert à rien. Ou ça l'analyse sur Moutouana. Pour voir quand ça va tindio, à tout le monde m'a bien. Très bien. Il y a on a Noëlla Mandinga. Tant Noëlla place à ça. Noëlla, elle peut se rabaisser jusqu'à ses points. Il y a au Sala Marambo, Virginia Sali pour na Fali. Atalinga Fali, au Sala Moté. Ça la moté premièrement respect nae et puis Noëlla parle au fond moi si azalo rola ki moi si afali omoni ndenge fali azana ki mobali na azalo fundo aba mibali siko ya basi na Noëlla madinga pe le fundo aba na basi au ça te au mita de anga Noëlla moi lo leso wana ndeni yepa vandi kuna fali nga pe na vandi a Noëlla asuki wana on comprend donc engouement peut-être à l'outil mokile bae peut-être mais ngana yebi ki ya yebana déjà